mutu oyo avarolizango na kombo ya gege po aza pasteur bible le bible ne jugez point otanga kombo ne non ngana kotanga kombo na ite mais conscience ya mutu ye moko nzamba sa nini ayebi tango ameli yango liboso a cher ndiango na mutu sala ki kasa nini abele la sort ono de gege wana pasteur wana ne yango sala ki no elongwe kombo ya gene et komi kombo ya gege baninga tangwe kokie papi gene tolobe la vie papi gene tolobe la vie papi gene tolobe la vie coin si coin moto teo tolobe la vie kuna balobi nini kuna balobi nini veut dire tolobe la vie papi gene papi gene tolobe la vie papi gene tolobe la vie boyoki tolobe la vie chimata ngoya mbote na bino bana mokili mobimba ban Europe, ban États-Unis, hein? Pourquoi pas na Paris, mon boss Papi Gen, hein? Mon Balia, Mère Congo, Erga, Bobby Yonde, boss de boss. Na sima caméra na zoom na wana. Cordon Zoenge somira béton, les gras cordons, hein? Ya ko lobelate awa na kini yenem ta sima solo to lobela vie. Na yabi ke boko ka mo, biso na to lobela vie, ezala ne ma solo ya boulot. Ah oui, c'est école de formation. Boka mwate le cordon, azana sima caméra. Cameraman ayeli boso. Talaga émission na biso code du parcours. RCC yemogo le loi simbi linsangu ninge zalaga. Lelo mingming to lobelaga ka. Un phénomène moko ezana kin whisky échangé komo. Bakomi ko benga ngo soupe na tolo. Ba whisky moko bimi ko lo bakomi benga ngo soupe na tolo. Ba masanga misu se bimi ezalaka deja mi baba peson ba kombo mo ba sinomo na komo ya gege. OK gege eza voilà to tonga ngo yango moni lelo to bité. To meke un peu ko tambula tambula to tuna bato ba teka ka ba bora ngo ba whisky ngo ba gega ngo. To ye baba benga ngo bongo pwana nini? Pwana nini ba benga ngo soupe na tolo? Hein? Bonjour papa. Bonjour monsieur le journaliste. Kombo nani? Comme on a marqué, va bien à un peu mini mini moulopoué. Ah, moulopoué. Ah, ou à toi, na table na yo, tout moni pe ba whisky zaliawa, ou bat bazo benga, ba soupe na tolo, mais tout moni yo ozo te kango. Pourquoi beaucoup miko benga whisky ou soupe na tolo? Bon, premièrement, soupe na tolo, eza tokoloba, eza lokola langue. Moura na tanki ba chaîne, moi développé, ma kande eza la kande, tito yo pe sango soupe na tolo. Soupe na tolo pourquoi? Tant on me lit, sous ce que on lit à quitter, on se sentit moi passe mon boué, moi choque mon boué sanini et Mathieu na motema. Ndango mini mini to komo bengango soupe na tolo. Bongo bino bozo libo o liété, o menoka whisky soupe na tolo, o meliango, o mwa te kese détruit, batu bazo, et puis, ngamo na vivre ba réalité, ngo ke batu bazo daye pour na ba whisky, o mais bino bo te kango kaka, est-ce qu'il y a normal? Bon, papa journaliste, au moni n'engue balobaka en français que tout testé, hein? Tout testé nuit. Et n'engue balobaka, tant aux omela, il faut y baké degré on a aux omela. Na omela tina quantité ni ni tant on sentit déjà que non meli que quantité ça va pour nanga. Au col ingaté que au baki ça. Y a un peu mini mini c'est ngara, il faut qu'on lia kande bien. Au lieu, meli moi mouké. Moi, nini moi ni to okolo benga ni ni a combattre mais qui mingai olongola moi nausé parce que moi nausé wana ne faut pas dire que non au continue au kende tina sou comme tonso loba na kufa na ngaka lelo tant on lui moi na kufa na ngaka lelo donc ça veut dire que a consommer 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 jusqu'à degré que a kufa ka lelo a ko iba kao wana yo pozo zwa ka mbongo zo tekelo ebi ka odaye na ye mais ozo tekelo ko konse pe ne melika mke bongo tika kende ko lia mais yo tika mbongo kota akufa ni pe ka lelo wana yo mona ngo normal pona ngai
Le sambo n'angéza que non. Marchandise était kama pour lobi na somba li susu mususu. Nga kutuna kwa encourager ke il faut amela. Me conseil na pesa mingi ke tant ozo mela il faut kulia. Au moins te ke binoga bobo maba. Non. Et ça bisote. Ce que ça là qui mabé mais par rapport à partir de l'usine banga ki ba nini ba kanga yango. Mais aussi longtemps que nous ezali ke ezaki eloko mo boye ezo e debiso. Po na place kena ki ndeko tambola tambola. Nazan na moi 1000 francs nanga moi 2000 francs nanga na biki tena zo wata moi deux bouteilles na teka na côté kana na holande la moi 100 francs 100 francs moi 200 pour anini na ndaku moi de vivre e monana bota ah na bota je suis père de deux enfants wana bala mibale bana mibale teka o boko la boka na whisky e boma ba na teka do na boko la bango kaka na moi mumbongo ka oyo na salaka. Si vous avez un nom, vous avez un J. Vous avez un soupe pour Natol. Vous avez un soupe pour soupe pour Natol. Vous avez un soupe pour Natol. Vous avez vitesse. Ah! Donc, et puis, non avez un soupe. Mon président Papi Gen, tale loko. Et loko ezo détrouba obenga soupu na tolo nde na kishasa yango tala vitesse tomoni muto ki mambangu mbangu sko nde batse muto ki mambangu hein elingo lo banini bon monsieur le journaliste au moins nde batse muto bo muto azo ki mambangu na sena e batse nani o nani nyamanino o za lion donc ça veut dire que même attends moi faiblesse za ki no na nzoto. Ce que je veux dire, moi, des mesures. En tout cas, aspirine et ça. Donc, à toi, tu as fièvre, tu as un peu de bique. Soupe na tol. Mais ma ben en onde, ceux qui déjà ont des choses comme la kiss, ils ont interdit comme la ngo. Il faut oser la nanou, bakir na yo et sili. Mais ceux qui n'ont pas de choses comme la kissité, ceux qui peuvent jouer en onde, ils peuvent quand même na guérison na ngo. Selon aï, na ndengenga na vivraka. Si on a senti moi normali, si on a joué na meli, en tout cas ça va. Bo bat ba kufa na ngon ngene a meli ngwe bele pa daye pe pa meli. Kas ne ka na ta ngende na lo ba ki liboso ki tout testé ni. O ko mela te ke o mela o le ki sa dose. Ta no mona li sous sa na o mona ba komi fibo. Ba na poto, hein? De Max Mayas na Finland, o mona ba realita kin. Fibo soupe na tole presa copal, hein? Et ça copal. Si vous fiboyo elimo loba nini. Et puis va dessiner moi là moi si hein. Moi là moi soit ça sirène te boyo na mono. Hein ba na porte bo vivre ngo tala. Hein? Elimo loba nini fiboyo et puis na moni moi na moi si hein o peka ke ga whisket ça ka moi nzoto makasi. Bo oyo yango e dakabiso. Ce qui ke na moi ndenge za la ka ke non na place ke o me la bankoro. O mela ba kisi o ya bukoko ya mukongo po na pression soko zuye likolo na bango nyoso pression nini wana pression nini a place ko mela ba nkoro bana poto yo kamaka whisky zo boma batu yango ba benga soupu na tolo mais nzoke traité pe makambo ebele bo mona ndenge ndeko na biso marqué o défendre po nango et loko ezo barre batu soupu na tolo. Hein? Pression nini. Et ça pression do ya bokasité ya hein tant oza ki sengi no fécondation. Nanan. Ngo. Quanti quan moto teo tolo be la vie. Hein? Bambia sa bo fo lokoka na tolo be la vie. Mon boss Papi Gen, mon boss vanda na ngwende na yo. Hein? Balobi lelo R6 ye moko lia linsango. Depuis là que ça gagne tout le bel avis, tu auras complet à Niama. Mère Congo, Erga, Mama Abana, hein? Simba Papa Kito, Kovanda na Ngwende na yo. Continue papa. Na place que yo, nengo na place au Mila Bankoro, neka na Lubaki. Soko zuye fibo, akopeso makasi moko boye ya vivacité, tango zo passé au sa pena rapport sexuel. On se sentit que oui, aux amobali. Wana fibo oye bo mako. Quel que soit moi si, eza la boukana makolo. O eza la za indikapé. Eza la za nani. So ki pe ameli yango. O ressenti binonyo somi balé bo zala. Même moral,
Mais si ko ko soa melia ngope belo mo ateka okufa. Hein? Komelana tanga ko azo melango. Ne tu ba ki ke tout tester ni. Ako melande mesure o yesengi na etawana ke epesa ye vivacité wana. Ako déborder te posoka déborder moya sale sousu lo kwanga zaki nango posa e ke sala mali susute. Bon siko toke wana to chanze to longwe na fibo bana poto bino mo mona awa toye oyo o eza pastis me pastis oyo no mona ngo eza ya mulangi o pe komi soupu na tolo toye bite to tuna papa ye moko ameka ko expliquer biso pastis ala o pe soupu na tolo pastis oyo eza soupu na tolo te eza la rapé ya ba sorti ebele na bango nyoso o ba bengi pastisi précieux donc eza précieux par rapport à nini omoni soki neti o meli yango isika moi frousse ezala ki moi frousse ezala ezala lisusu te frousse na ndenge nini selon par rapport ndenge totambola tant que ba jeune oko ki ndepe boye moi quelque part boye to suka na marque na biso ba jeune boye pour net na bakina lelo e koma ke no jeune mais quelque soit ata za musicien ata na ni soit mono mo tatouya je va yu o nini eza peut-être ba ki ba famille mususu to kotaka la plupart ya mabale les aka no ba yaka to vande mono mo circonstance mo boye coincé ke no ba famille beaucoup tani pona kolongola frousi wana soko zuyé attends-moi trois mesures. On se sentir frousse en agnosso et longue. Donc comme on a comme makamunyoso, n'engue moko. Nga mona mutameli pastis ou amelionga na ma langue ya koi kao, a langue koi kao donc oui, mystique. Ah tout moni, ndeko pas na copa, bana kin aweza to yende cheyé. Azape na copa zo teka. Donc ya izaka tolo bali kamba soupu na tolo, bana poto. Soupu na tolo to ki basango na ngo trop. Et puis to vivre ba réalité nango yango moni ndeko na biso marki mulopwe azo défendre pona soupu na tolo hein mon boss papi gene tout fois na lobelaka ke awa biso na tolo bela vie to ara na système a mindele système de G quand hein mer Congo erga de king rasta na Suède be miswa boye nanu ezalate. Donc il faut yaka na tolo be la vie. Soko yaka na tolo be la vie ndo vivre ba réalité boy. E ko suka bongo pété anatana ndenge azo teka to meke un peu ko tuna ba yayo pe ba omela mwa kopo ango. Hein to meko tuna bango hein soupu na tolo ango et ça la bango nini? Réalité na ngo eza nini? Hein? Talaga ne ko di parcours makamangonde ya kaboy. Toleka. Ah bonjour. Na moni ozo melana ozo melani. Ah ona zo meliza vitesse. Vitesse so to benga soupu na tolo yangonde. Yango. Siko ozo melango poane. Non melango parce que na ke musalate ibisa mo repo pona la pongi mo calme. Boko ke to melia te lo mo ma lili ata mo 20 moko bo ata nini o sepe ko melaga soupu na tolo lo ka moto ata j o melate. Yo lingo melaga soupu na tolo. Bon. Ba consomme bière za problème te mais chez les qui cher makasi 1600 mais cela na 500 francs na somi moi vitesse na 500 francs na meli na kela la parler na za lais mais quand on na confirme ils a tellement kitoko au moins te tumbo mutem te et tout mon mutem ati ba to tout mon mutem wana ba sangisa bisangisa sangisa ba tu ba comprendre te rose vitesse aussi splendeur pastis ou sangisi yango te ba melango masanga bongo te ba melaka kumoko. Vous avez vitesse de 500 francs au Meli, il y a un moko et tombe mouté maté, vous êtes toujours à l'aise. C'est que bien, mec, ce bot. Non, non, on a beau mais moi, on a zanzé, la joué déjà. Ah, moi, non, il y a pour la vitesse. Oui, il faut mettre la vitesse pour que ça pression, ma casse pour la kin. Mbang, on a zombie, on a aïe, on a papi gen est au lobe la vie. Papi gen est au lobe la vie. Boyoki! Torobe la vie. Tu m'attends. Ngoya mutu mususu atetuka kane peut-être na mesure moko mais ce côté tukane ngolo bani côté tuka
côté tout kenge loba ke mutu a langue peut-être à perte de connaissance bana potoka termo côté tout ka donc muta meli a te kuit a te tuki termo ki toko wapi toke continue tangu a Hollanda pe influence abaninga abi ke no suka kané peut-être na des mesures est-ce que a Hollanda na omoni tangu ozo baye déjà au concentré déjà drink au bayo bayo baye na ko vanda boy au ressentir en hôte yango ya kande soko telemindo senti le quoi batinde lango na bluetooth oh wala ndo tetuki wana sikonde o tetuki oh la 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 faso ko yela yo soki peut-être ko ya nango ezala ka hôte il faut olala wanyinde yango mona omona ki nde kwana otaki kolobana alala ki akoya ki kao alali donc ça veut dire que na place ke ya melango yango siko sa nini emelie c'est que bien to longwe wana toye siko ya bana poto uyu uyu totala ngonano to mona cheval nomi yebate uyu eza mai tu eza nini me ano mona bakomi splendeur totala ngo splendeur uyu peza ka soupe na tolo soupe na tolo papa simba no borna yo splendeur. Ou peka ke a soupe na tolo? Oui, eza soupe na tolo parce que eza na mulangi ya kopale. Rôle nango ezani. Rôle nango. Omoni ka ndenge cheval ka ndenge azo sakana boy. Engi lexano quel que soit mingi mingi ba utiliser ngo mingi mingi soko za na ba pensé moko boye. Et ti ndone kiti oke okay, ndeko sala mo eloko mo boye twati makamo bo elekelo na mutu makama mabe o melango ke viole o ke kote la batuna ndako o ke boma yango ne fo melango pe kote oyo eza biloko ba responsable un responsable papa la sekina no bana poto ba ba realite eloko a kopal me eloko ba responsable ngana biloko ba responsable eza ba whiskwa milangi wana pe na ya solo o santi ba vin ba champagne wana ba responsable ni ba komela me ba oyo te papa na nga wana kosi me c'est le journaliste elini ko lo bate ke no soko sana o boti o sana mbongo ndo sa responsable non un responsable eza muto aibi ko gérer fae na e nde ba bengi responsable na ba difficulté lelo mutako za labo a za ba problème mo boye ba donc ezo tourmaté minerva le tantôt za ko za na deba na trois bana minerva le bana obi ke rentrée scolaire mutu musu se pede ti lelo mo ane pe na zoni pe classe na zo mo na zo ke ne ba cope ezo sa ni peut-être simbi comme si pe simbité ce qu'on a place que a raisonné beliti tango ko zwango azwa milango ta mo 3 mesures mo 4 mesures selon capacité mutu nae mbala moko sani nini abosani na ni image wana na tawa na pona nini oyo elongola ka mutu souci ya solo et tingabuna na ba problème belé ne na bo su na milango elongoli nga souci c'est le journaliste na moi sa boinga ya pona na l'art bana poto ngai moi sina kini aboinga pona na l'art boro ne na melango boy et longola nga souci soupe na tolo et longolo souci sans problème ça n'est pas à mesure que na limite sinon façon souke la ka soko débordé yope ogomono kusaini soki drink tangue ye o tetuki o komi le kola ndeko wana o bandi soko mwen cheval azo sauté o bandi sou équipé té wandu sauté ka loa cheval té donc soki ko sauté na peut-être pas ko ki ne pas luki makambo mwen pe bakangio ta ba okanga ba bakangio suka nongo saini ni o fini sisi yango taba yoko na munoko ki solo na baoki solo nango ba ko ba te seke biloko auti ko mela nde yango mutesalie bongo naza na master na ngamoko Diego aza responsable petit lelo bana na ebatangaka et puis soki aye a master na nga cheval aza po mingi mingi ba benga ka cheval muto a muto aye biango tango da ba bingi da cheval asa nini a comprendre déjà. Mais oui, que yozo encourager le mal. Donc yo penando ozana ba tuti ba kufa victime na Congo za yo.
pour moni ba réalité ba boro muta meliango ebele adaye et puis e bimi na fo caché ba ben ngo soupe na tolo même atana be écran to va be écran to tana ba chaîne kine o mona bwe ameli soupe na tolo tanenge salié ta meli soupe na tolo tanenge violé mais you no mona mena au détail ngo pena mo o donc o défendre ngo pena moko moko o eza pona boye o eza pona mo te kozo encourager les mal donc o tina na ba jeune ba melango ka ba melango pi ba jeune na lelo ba ko mo nga na yebi muta kufa na boru o laksa ngai bo papa papa journaliste eza loko la pilote tanga kumba ka avion a yeba ka te soki lelo o sala accident to sala accident ti Et ça peut n'engager mon conan mutoa zo mais la soupe na tolo. Habite que non les lois c'est que le jour n'anga côté tout cas toujours n'anga côté tout caté. Ah côté tout cas là non. Mais côté tout cas n'est même pas tonali wa ouais bien. Non non. Côté tout cas n'est même pas tonali wa tien. Et ça mutu mususu a belité ni nité. Ah bonsoir soit bonjour. À côté peut-être à lali. Au soir là vous êtes et bembe. Et ça améli ango. Améli ango tien. Ce qui le loque non ne raso bat ce qui non izine kangami neti ba biso boy o yango ni mtesala ke no moi 10 francs moi 20 francs ça nini e monana soko copy nini oyo to ko sala soko ba kangela ngo poani ponde bo te ka boy so pe la police pe na minute so pe la mila pa ba kangi ba whisky o po ya bike détruire ba kanga ngo po bon o moni ngai na sa commerçant ouais lo bakana chef na pesa ni chef si bonheur Ta ba réalité ngo yango. Papa et moi yo somba fibo ya 200. Hein? Bonjour, bonjour. Bonjour. Ah na moni yo sombi fibo ya 200 et ça lo bien. Ngai. Et ça la nga bien parce que côté na wuti na sale na misala siko yo na comme libre. Nde ngonga ngo yango esenga ka ke foko jo atamwa libanga na yo moko. Ovandi na yokimi ame elekati elekati yango ba benga soupu na tolo yango we yango ba benga soupu na tolo me onga na sombe za fibo soupu na tolo eza pe mususu ah siko na lobia osala musani ngai bongai na za mason oza mason ah ah utongaka na tongaka siko isala ko mwa ba yekeke te don to melango isala ko jum so melango pe kwe ipe na seta mutu pe te tuki de kufi ba e sala kanga mwa ba yekeke te parce que na melaka na limite ele kate na yebi place na koma ka keso ki na komi place wana na ko le kasu niveau te na suki place wana seli Merci vraiment de konangai. Hein, mon boss papi gen maramoyo ezalaka na tolo be la vie Ba réalité oyo ezalaka na tolo be la vie. Papa nangai. To komi okoma na suka poto tika yo to kende ba parcours mususu. To tikali ne loko moko. Oui senge to ko tu na yo. Papa nangai. Masanga moko to yebi yango. Mingi ba benga ngo agene. Mingi ba benga ngo agene. Mais A to moni suko ya ya me la vitesse. A me la vitesse. Vitesse ne ngaza bwa bongsa ne ka journée. Ye jamais journée beba. Ah ndeko na ngai. Na moni o me la vitesse ya. Vitesse nga peneza masanga préféré. Ba bière na bango e koma cher. Ya ona me la nga vitesse. Mais za soupe na tolo mo me la ngonde. Eza soupe na tolo te eza na jara masanga. Nyo seza masanga o me la bière o me la vitesse. Eza ka ndenge mo kwiti na ngo eza ka ndenge mo. Mais zo boma. Et bon, je suis au Bélé. Est-ce que ça la m'san? Bon, je suis un commerçant au Bélé. Ah, mais c'est beau, ça? Je suis un débat à Saverine, ça arrive, Kati. Ah, c'est que bien, c'est peli vraiment. Papa, je suis un peu là. Si le phénomène est que tu es au Kawa, na kini oy régné, c'est le sous kini ma casse. Je suis un masanga wana, na suis un masanga bangala. Biso to ebi masanga wana eza gene eza masanga ya bangala yanda uta bina na mboka bangala ba mai kuna mais lelo yo bana kin bakomi ko benga ngo gege bakomi ko benga ngo gege pwana nini wapi na gege ngo uzana ngwa gege zali like sana ngwa papa journaliste ah penanga na benga ngo lizipa ya mai Oye kaukakati. Bana poto,
gege yango o bo mona lokola mai o batu ba benga wa gege na kishatse loko e renier sou makasi yango o batu ba ko benga ngo gege me biso to yeba ngo to naibi na biso to yeba ngo ni bando to bando benga ngo agene me entre temps tant que ba jeune ne to ye to komisa ngo na kombo ya gege pona nini gege solution de tout le temps. Oh, solution de tous les temps. Gégé, solution de tous les temps. Mm. Ça va tout. Solution de tous les temps, sinon par rapport à par rapport. Il y a une vitesse dans la cahier, pourcentage n'est pas narrati. Et à la mesure, et elles à la aussi mesure à 300, elles à la 500. Tant que vous baillez en haut, vous sentirez qu'il y a des oui, la mêlée. Il y a un peu de temps à boire. Ya liboso na nu et pesa kana appétit au soko meliango pena ke no o meliango bien au senti pena ke appétit sa nini eye atap même force à rapport. Oh wa magam niolo kasana na bit même matala ata force à rapport sexuel mais yo lo bae ke fibo nde mtu yango za force o li susu pesa force ya kasiye asa solution de tout. Il y a sa solution à Nyonso. Il y a un peu de combat à Gégé. Il y a sa colonne à Nyonso. Et il y a un pastis. On a nani. Tant que il y a un Gégé, il y a une solution à Nyonso. Il y a déjà un 4. Mais il y a un peu de comme Gégé pour que vous vous sentiez. Mélange, vous vous sentiez. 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 Non. Véritable Gégé. Eza oyo basangisa nini te véritable masangu na masangu yango to bengi na kombo ya gege oyo basu o babike no multiplier wana eza sedo ça dépend muto pone singande na sabo jaminga na kosa ba solution bo po nini bakiliana nga ba okimanga do yango ndenge sabo soka makala ezala ki ya makala pa to chipa na makala santi pena to zi moto pena cha o bwa ki pena bo santi moto sa nini epeli na place a pétrole oh ndenge sabo epe na ebite po na sala master na ngai o ayela ka ngai na sala master na ngai o ayela nga gege oyo obedema master na ngana ya bisanga ni na bike yaya omoni gege oyo na oko sote nini te na melela ngombondo te yo moko o ressentir ngo mi ngai moko po na yelo yango na sala ke experience nango na zo ki pena nini makala na pelisi Nazu makala na che nazu yango na bwaki likolo ta nazu na pelisi sans chasser chanine yango mo sanini e peli siko to komi o ke na suka siko ero tie lokwa bongo o zu o tiango na makala o zu alimete o bwaki e peli siko na mutema ya mutu e ko sala nenge no moni place bo bomela batu yangwana siko na mutema mutu seke muteme ko pela pena na ndenge mo adega mote ma fa epela soki yende kuche stoma vidi o zaba cast na o defendre yango nyoso o bo so dependre kande likamuya estoma po jamais to zu exemple jamais mutu ako mona ke no petrole yango na maya zwaka a zamba mo petrole sanini amela po abike so na meli petrole e krelenga dega vous mettez melanini mai pour mai ça ni créer des gâtés et ça n'est même pas oyango yango n'engue zawana brise nango les seules solutions que les cabas solutions yosso et ça les cabas nourriture ce que les cabas bien et ça le consommer en tout cas vraiment aux ala des cités est-ce que vous avez combien de gégé on a sur les cinémas combien de gégé on a vous avez qu'il y a combien ma b bon on a peiné combien de gégé vraiment ne bite nga ne bika gégé nanga oyo ya onga na zoteka pourquoi ni bobinga nga gégé te botsa nga gégé bika gégé akoma ma b moni combo ya gégé en tout cas peiné eza mutu oyo apesa combo na ya gégé mutu oyo avaroliza ngo na combo ya gégé po aza pasteur bible le bible ne juge point otanga combo ne non nga na otanga combo na été mais conscience ya mutunde ye moko nzambia sa nini ayebi tango ameli yango liboso a cher ndiango na mutu sala ki kasa nini abele la sort ono de gege wana pasteur wana ne yango sala ki no elongwe kombo ya gene e komi kombo ya gege merci vraiment papa na ngai mankamwa boyene non loba ezalaga na tolobela vie
Donc to boy na biso ko kota bakati to lande la makambo ya gegeu. To kinenge papa lobi na ebite soko zala ta na moi de personnes au bazali banda mboka, hein? Et ça la ta moi bien pour yo ebika ma morning ezala. Bon. Na libanda pina mboka to zana na mututi. Mais ce qui à travers relation à bino ce peut muta monani et ça la malam ngai oyo nga na yebi oyo bazala kana nga tout le temps na kati na base na base ba master nga ba obedema master nga Jonathan mama Sara en tout cas vraiment bango pena ba mère nanga ba ba bande ko nanga pena to salaka na bango tout le temps na katia base et moko pe ayé po ah pe et saka ga gege ka te nanité o ba unité pe salaka o te ka pe ba unité te pe zali na mon pe ba tumba kwa wa ba tumba kwa zolo ah donc a pena yé pena za fournisseur tous les quits ces pana o tumba ku ya zolo tumba ku zolo na pe so za kamuna to moni pe susu nguba. Oh la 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 la. Ouais, nguba ya ngoyo. Nguba. Nguba o batu balia ka boule propre. Yango donc a mutu moko a mystique. Papa journaliste, obi kwa nini nguba ya boy? Po soki muta baye baye. Na parce que tita ngo ki naze la bilo a palin, a ko calmer pesto ma mo gato pesa wana, a calmer pesto ma. Ouais. Po ko se protéger, faut ko se protéger. C'est que bien. Papi gene tolobe la vie. Eko di parcours eze mission o elekana tolobe la vie emission eratakate. Hein? Eratakate andenga solo. Ni nyango silakate ni ne silakate. Mon boss Papi gene o azana mboka mikili ya poto, hein, mboka malili, hein, balobi yonde. Yonde. Yoza boss de tous les temps. Hein, yoza mon jalisi. Yo ne mtu sala po makama ngwezala masola makama netu ezande yo talaga lelo na kini tolobe la vie imparta nyama et puis tolobe la vie ezali susu chaîne ba vantirte okoto koto jipe tolobe la vie hein pourquoi pas mère Congo erga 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 mama abana vanda na ngwende na yo mama ba kudi chapeau yango pa na yo na longola pena linesi po na yo vanda na ngwende na yo mama mère Congo erga pourquoi pas hein honorable Zoé on a bengé honorable cordon ya Kinshasa et puis honorable yende mtazana sima caméra et puis apostilé mon boss Papi Gene honorable Zoé apostilé yé pas lobby à côté makambango na bige mission ekoya to ko vanda ngana na plateau Tunga, honorable Zoé apostilé poana nini. Hein? Nasima kamera na ngai. Cordon Zoé honorable. Na benga yo honorable ya nenga solo, ya nenga ba vantité. Bana poto, ba o tu ba landa ka to lobe la vie. Zoé ngeso o boyebe ke journaliste, mais lelo pa komi honorable. Honorable Zoé, to gagne lango na parlement biso tu photo lobela. O eza to lobela vite. To lobela ka makamu nyonso. Merci merci hein, de Max Mayas na Finland. Pourquoi pas de Rastakin hein? Boyoki to lobela vie. Ki matan ngoya.